Chilomba zomona ba Congolais lokola bazangi mayele pourtant yende azangi mayele. Chilombo nazolo banayo na retenir makambo misatu. Olobi okutani na Paul Kagame kuna na Nairobi na ba communauté ya pays de l'Afrique de l'Est mais RDC en Afrique centrale. Bosololi eloko malunga ezate. Bokutani na Paul Kagame na Angola et pas ya Lorenzo Bosololi eloko malunga ezate. L'Assemblée générale des Nations Unies, Bokutani, na Paul Kagame, Bosololi, eloko malunga ezate. Mais olobaki eloko moko oyo yo moko omifundi olobi M23 ezalaki défait et koufaki na 2013. Mais nani azongisi M23 na 2019 ezali yo. Ozui Ibalanke oyo tchaki ye coordonnateur ya suivi ya bakori ya Nairobi Chilombo peuple congolais boyokanga malamu. Oyepisi lettre ezali to balansa ki yango na émission ya Congo États-Unis TV et pa pasteur Joël Konde. Eza na ba réseaux sociaux. Ibalanke akomeli général Mukutu auditeur général ya FARDC a retiré ma plainte au Kabila Salaki Joseph contre ma élément à M23. Yon basali en novembre 2019, mais M23 est qui défait en 2013. Yon to sécuisi M23. Obomisi Delphine Kayimbi, chef de renseignement militaire, na demiap pour Boyaki Makambo Oyozo Sala. Lelo yo obimi na média. Au lobby d'un peuple, cohésion nationale, batika, batika, bat divergence politique, tout ça, gana. Ezali, un discours réali, inaudible. Moutarope se va béquiller, zate. Chilombo komi na souka. Chilombo okomi na souka. Pouvoir, oye balobaki, ya béton. Pouvoir yali babé. Pouvoir yamabé. Toza na mona bousengate. Oza moto e bakoko sungate. Nasuki wana peuple congolais. Oyaza moto ako sungate. Aza moto ako tchela ye li baya. Aza moto ako tele melaye. Pona spola ko suki sa. Loyembo na tchelo yamwo. Ako sa na kitokite. Aza moutema li bamba. Li bamba de beton. Tu vas voir monter ma béton, monter ma liban, monter ma casse, monter ma béton. Mais moi, est-ce que tu me tiens pour cela monter ma bolio? Fallait y embargo. Monter ma ya béton, monter ma ya béton. Tu vas payer, Chilombo, tu vas payer. Complot international contre Joseph M23 Bundisi Joseph Kabila. Il dépèse au Sungaki Joseph Kabila tel. Au bout benga qui bino? Au bout de la cohésion nationale, Bino IDPS pour faciliter l'entrée à Afdel. Partout Afdel à Sokota, sur la Botelimboka, tu es gouverné, Mouta IDPS. A Botelimboka, tu es gouverné, Mouta IDPS. Nana Bosaniam, Mouta Gosunga, Chilombazade. Silisa Likambuyo Bandaki. Président Moïse Katumbi, président Martin Fayulu, Joseph Kabila, Bafinga Yo, Asilisa Loposo. Mosengo a finga ye. Ambongo a sali tourne a pesi rapport ba fingi ye. Pouvoir ya kindoki. Pouvoir ya ma finga. Zwa ba luba. Tia ba mouna formation militaire ba kendoko kunde. Mobali a fani a za jeune. Anthony Tshisekedi a zelenge. Zwa ba luba ya ba wewa na katanga na kinchasa. Na dekasa yi pesa ba mou formation militaire. Ba kendoko kunde. Toko kote la kayote. Pona biso. Kagamazan zete angayi ngayi. Très léger. Na diaspora mouna ki makambuta makende ki na Londres. A mouna ki makambuta makende ki na Belgique. A mouna ki makambuta makende ki na diaspora. A kende ki Paris. Kagame to souki sa kaye. Yope si. Kagame si la nana ye. Ozo banga liwa. Popoli bon, popoli bon, popoli bon, popoli bon, popoli bon. Bokota na bapalin, ba diaspora, bokota na bapalin, ba combattant, bokota na bapalin, ba congolais. Bo
dans le monde entier. Dans le continent, mon kiri mobimba, vous abonnez dans le Congo Dialogue. Info à sûr. Et vous pouvez faire ma solo. Dialogue est sengi boyokani. Dialogue est sengi bolingani. Dialogue est sengi tosangana. Bisonnier, ce va congolais, tout ça dans le monde entier. Tous abonnés dans le Congo Dialogue Info. Et si vous avez un peu de temps, vous avez une idéologie. Facile et gamme. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Bonjour, bonsoir na peuple congolais bisika biso bozali wa bino molobeli ya mboka sentinelle ya RDC le prophète King MB Elisée lelo na ye ko recadrer Chilombo président nommé na message na ye insensé et hypocrite na mboka Congo. Chilombo azomona ba congolais lokola bazangi mayele pourtant yende azangi mayele. Chilombo nazolo banayo na retenir makambo misato. Olobi okutani na Paul Kagame kuna na Nairobi na ba communauté ya pays de l'Afrique de l'Est mais RDC en Afrique centrale. Bosololi eloko malunga ezate bokutani na Paul Kagame na Angola epa ya Lorenzo Bosololi eloko malunga ezate na Assemblée générale ya Nations Unies bokutani na Paul Kagame Bosololi eloko malunga ezate mais olobaki eloko moko oyo yo moko omifundi olobi M23 ezalaki défait ekufaki na 2013 nga na sale mission il y a 2 jours passés et pa ya ndeko pasteur Joël Konde Congo États-Unis TV que je salue John Image le King que je salue Marché Central TV na Kinshasa que je salue tous les journalistes na ndeko na nga za États-Unis kuna pene ya John Image na salue yo ndeko Gino États-Unis, au lobby que M23 est allé qui défait en 2013. Mais nani a songé M23 en 2019 est allé yo. Aujourd'hui, Ibalanke, Ochaki est coordonnateur et a suivi à Bakor et à Nairobi, Chilombo, peuple congolais, boyokanga malamu. Oyebisi, lettre est allé, tu balances qui en émission à Congo, États-Unis, TV et pas pasteur Joël Konde. Et ça, dans les réseaux sociaux. Ibalanke akomeli général Mukutu auditeur général ya FARDC a retiré ba plainte oyo Kabila Salaki Joseph contre ba élément ya M23 yom basali yango na novembre 2019 mais M23 ezala ki défait na 2013 yom to sekwisi M23 obomisi Delphin Kayimbi chef ya renseignement militaire na Demiap pour boyaki makambo oyo zo sala lelo yo obimi na media olobi na peuple cohésion nationale batika ba ditotika ba divergence politique to sangana ezali discours ali inaudible eza audible te mais inaudible discours moko insensé obosani oyo lobaki na Joseph Kabila Chilombo, bandoki, balinginga na salate, tango kendaki na décembre na Kasai, o fingi peperde. O bosani, oyo, o sali na Moïse Katumbi Chapwe. Ba député nyonso ozui, ba ministre nyonso ozui, sauf Mwando Ntsimba. O bosani, oyo yo, ozolo ba matin midi soir na ndeko Fayulu. Eske ba ndeko bazali susu na bolingo. Yako sangana na yo peko yoka yo N-O-N na majuscule Chilombo mutako yoka yo azate Tokomi na tangu oyo yo sila na Paul Kagame Intervention na yo linge koza le lengi Soko senga ki na peuple congolais pardon Oyebisi peuple congolais L'erreur est humaine Na ye kosenga peuple congolais pardon Kosenga ba homme politique pardon Kosenga église catholique pardon Obo finga ki matin midi soir Kolobana bango ete botala naza mutu na salika ki berere
ba kor na sala kina kagame yangoyo me na moni etezali kote kamboka na boyi osali le kola Laurent Désiré Kabila salaki osali yangote chilombo pour nommer les mandataires publics okendaka toujours na kasai on nomme ba mandataire public chilombo po ekomi likambo bitumba okomo osenga be kolonyoso na kosenga na yo zwa Anthony Tshisekedi azwa formation militaire Mobutu azwa ki kokungulu Mobutu atinda ki na armée azwa ki manda na konga bachaki bango na armée tinda mwana na yo Anthony azwa formation militaire tinda mobali ya Fanny Tshisekedi petit David azwa formation militaire tous les députés que tu as corrompu et les sénateurs ba pesa yo bana na bango ba kende na formation militaire tout ba joie ba we wa nyoso baza na ville ya Kinshasa o bazo tsala ba trouble na ba moto yebisa bango ezali kambu ya Congo te ezali kambu ya pouvoir na nga muluba tous défendre pouvoir ya baluba yebisa bango ndengwana c'est que l'homme aura semé il est moissonnera c'est un principe spirituel kende na katanga joie baluba nyoso bazo sala mo bulu kuna na kasumbalo sana Lubumbashi ba we wa nyoso joie bango le babo to bo bozwa formation militaire bo bunda après 4 ans après 4 mois bunaga neza occupé Chilombo c'est toi le traître national na kosenga na Joseph Kabila na ba membre nyoso peut perdre na kosenga na ensemble ya président Moïse Katumbi Chapwe mwana menji Muluma wa mei malenga. Na kusenga na ndeko. Presida ya SID. Fayulu. Bokuta na susu na moto yote aza ndoki. Celui le traître national. Je vais vous le prouver. Chilombo. Na ndaku na yo. Mwana ya James Kabarebe. Rwande Tuti. Patrick Karebe. Kabarebe. Patrick Kabarebe aza na ndaku na yo. C'était Rwande Tuti. Chilombo, ministre de la défense, Gilbert Rugemba, Abakisa Komba Baluba ya Kabanda, c'était Rwande Tuti. Obed Rwabasira, Rwande Tuti Oyolongoli, Azana na Kinshasa. Bizi Makara, Azana Kinshasa. Chef ya renseignement ya RCD Goma, Azana Kinshasa, Edi Gambere Muzira. Chilombo, soko lingi Kongola yoka yo Mbala Oyo. Zwa le 28 généraux rwandais Tuti zongisa bango na Rwanda. Yebisa rwandaise Tuti Denise Nyakero, Jezabel, atika la bobele na makambo etali social. Abima na politique. Mwasi ya papa Kasavubu, papa Mobutu, mama Sese, mama Bobila Dawa, ni Olivier Lembe, ba famille na ye baza na politique te. Nous avons des ambassadeurs, moko na Kenya, moko na Ghana, ba famille Nyakero. Kota ya ministère ya défense na ya hydrocarbure Denise Nyakero. Alors yebsa Denise Nyakero abunda. Chilombo, osala ki débauchage. O débauché baba ministre na baba ta perdé. Siko yo balu ke n'est pas Joseph, ofinga ke Rwandette. Bofinga Moïse Katumbi. Bofinga nani oyo ndeko Fayulu. Bino bato ayeba TV, ba soi-disant communicateur ba mbwa ya Chilombo na petio ya takamoniere mbwa ya Chilombo bovandi kimia te Chilombo eza likambu na yo na ba Rwanda eza likambu ya RDC te sila nana na koloba na Kagame sila nana yo eloko peuple congolais na yego ebisa bino Paul Kagame abengi ya 3 jours mbwa na ye mosusu Fortuna Biselele mama na ye rwandaise akosa ka papa na ye mutakananga ABC Fortuna Biselele yebisa motu na yo asakana na ngaite nakola kisaye Chilombo ozo banga ndeliwa Paul Kagame ofundi na tribune Nations Unies akotikala kolimbisa yote ozo banga ndeliwa ndeko Jean-Pierre apesio ba soldat olongoli bango moko yo wana otindi na bakongo ndeko Jean-Pierre ye wana sungi yo me yo sungi ete. Non. Moto ya keina asali tourne na este. Akotiti na Rwanda. Na Bunagana, Uganda, Rwanda. Vitali Kamere. Bakangi ete. Eloko moke salamite. Chilombo. Moto ya kokote la yo azate.
discours na yo zali inaudible. Discours na yo zali discours ya ba essence, discours ya ba hypocrite. C'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. O eza tango ya unité nationalité. Yo si lana na yo. Kagame soka kolia yo alia. Soka okoleka mbeka, oleka mbeka. Ta mort c'est une délivrance. Il faut être maintenant dur avec Tshilombo. Nako senga na bino bandeko nangaya, bandeko président Moïse Katumbi, SID, Martin Fayulu, même bino bata peperde. Moto aza moto a confiance te. Soka lingi bokutana, bo exige ye, seni abongisa. Kadimana batunoso, ba condition bo pesa ki abongisa. Alongo la moto ya cour constitutionnelle oza ndeko na ye. Moto ya kopesa ba bekia, zate, Tshilombo komi na suka. Tshilombo okomi na suka. Pouvoir oyo balobaki ya béton, pouvoir ya libabe, pouvoir ya mabe, toza nango na bosengate. Oza moto oyo bakoko sungate. Na suki wana peuple congolais oyo aza moto ya kosungate. Aza moto ya kotiela ye libaya. Aza moto ya kotelemela ye. Pona kosukisa. Loyembo na chelo ya ngolo. Akosa na kindokite. Aza mutema libanga. Libanga nde beton. Chino mazona mutema beton. Mutema libanga. Mutema makasi. Mutema beton. Memoisi Katumbi chepo azona mutema goli. Falia yembango. Mutema ya beton. Mutema ya beton. Tu vas payer. Tshilombo tu vas payer. C'est que l'homme aura semé il le moissonnera. Mutako sunga ya zate. Tango. Il y a eu un complot international contre Mobutu. Il dépasse Bosunga qui Mobutu était. Complot international contre Joseph M23 Bundisi Joseph Kabila. Il dépasse Bosunga qui Joseph Kabila était. Mobutu a benga qui bino. Mobutu a senga ka cohésion nationale. Bino il dépasse pour faciliter entrée à Afdel. Partout Afdel a son quota. Soka Botolimbo katye gouverneur Mouta il dépasse. Abotonimbo kache gouverneur mutaide aidepes nana bosani yango mota ko sunga yo Tshilombo azate silisa likambu yo bandaki président Moïse Katumbi président Martin Fayulu Joseph Kabila bafinga yo asilisa yo loposo mosengo afinga ye ambongwa sali tourner a pesi rapport bafingi ye pouvoir ya ya kindoki pouvoir ya mafinga zwa baluba Tchaba mouna formation militaire bak eno kobunda. Mobali a Fanny aza jeune. Anthony Tshisekedi aze lenge. Zoba luba ya ba wewa na Katanga, na Kinshasa, na Dekasa yi pesa bango formation militaire. Bak eno kobunda. Toko kote la kayote. Pona biso. Kagame aza nzete anga ingai. Très léger. Na diaspora mouna ki makambutanga kende ki na Londres. Amona ki makambuta makenda ki na Belgique. Amona ki makambuta makenda ki na diaspora. Akenda ki Paris. Kame Kagame to suki sakaye. Yope. Si, Kagame sila nana ye. Ozo banga liwa. Kagame alobi ako sila nana yo. Ndenga sila nana Laurent Désiré Kabila. Ozo banga liwa. Titanic ezo chola. Ide peperde botika ye. Ensemble botika ye. Eside botika ye. Benga ba député yo deboche na peperde na ba député na ba ministre deboche ba sunga yo. Yo sa mouta ko sunga te. Ti ezen ingra. Ti ezen insensé. Tshilombo. Te. Makambo ya yon. O M23 lelo eza M23 2013 te. M23 lelo yo mouto ke ozongisi yango. Sila nana yango. Debout Congolais sauvons le Congo. Tangu zifweni. Di badia kukumbana. Sa yi inenea. Tangu koki. Ezala ki mo lobeli amboka. Patriote nationaliste, le prophète King MBLisé. Merci. Oye na société, ba société belé, boyoka lesate. Comment la bafoye? La bafoye nene mongo. Papa na maman dialogue sate. Et comme un lobby, moi la bimi face à Kimindaku. Moi la commune à Balabala. Moi la bonne la wense. Pour nini, dialogue sate na bafoye.
moni le lo mindele basangana ki basali ero mbongo koni makasi pona dialogue dialogue de sali dollar le lo esala makasi dialogue de sali le lo livre sterling esala makasi yango moni dialogue esa nécessaire na vie na biso dans tout ça dialogue esa unitaire cha chi cha Congo dialogue Congo dialogue Congo dialogue to sabo ni sonyo sona Congo dialogue sérieux.